mbote lisusu na bandeko nyonso oyo bokolanda biso na tolobelavie.com nde tozoloba biso tozali tolobelavie.com tolobelavie.fr. Pourquoi tout ça yango bongo? Parce que bokoyeba pour makambo eleka mo ebele na mboka oyo. Là je dis un grand merci vraiment à Washington, le grand pays, et na Munich wana merci na Alvaro Mwanza parce que binonde batu bozo sala vraiment que voilà. Je fais un coucou à Nolda Di Massamba. Sur mon idée, il faut comprendre. Voilà. Nazana Babé Massombo, le général Babé Massombo. Nazo et puis moi Kala. Tout bandanan parce que mon actualité ça est un peu bouclé mais tout fongola ta mo ndambo nanu. Likambuya bangombe oyo et sali moi parce que bandundu batu biso bata bandundu toza kotala mboko eza kokende. N'habitez point de vue nayo déjà na masolo bangombe oyo était mo polémique ebele. Merci beaucoup Papi Gen. Na mutu na autres nanga ezali ba biloko oyo falaki ba journaliste nyonso na ba congolais nyonso ba banda kolobelango na ba leader de l'opinion na ba leader politique ba meka ko s'adresser na peuple bazala vigilant mais nazomona mingi ba congolais bazo continuer kaka na polémique na makambo zangatina mais nakanisi oyo esalamaki na Kivu elongo na Kivu esalami na Kasai na Kamana Nsapo nakanisi turo oyo boyoka Fumu Mbanga akufi et puis Fumu Mbanga tanga kokufa après o bato Fumu Mbanga batomboki homo bomasiko bandeko na biso bando parce que ti sikoyo ba congolais bazo comprendre le phénomène rwandais. Phénomène rwandais zani. Il faut arriver vite, opérer vite. Le temps besoin de distraction, il y a koloba loba, il y a polémiquer, il y a aussi la boé. Bango bazo kota na action. Phénomène na bango baza discret, baloba raté, ba polémique raté. Yo sou mona bagande depuis to bandi bitumbo il y a 20 ans baloba. Bazo lobate. Ba fingana na Facebook, fingana raté. Jamais. Donc banane ba fingana. Biso congolais. Biso. Banani baza na polémique, ba congolais. Banani balela, ba congolais. Donc ringelo baké, to komi na mirte. Et tout ça peuple moro o yeso comprendre na solo mingi bienté. Peut-être biso tant to lo barabamon na biso bazoba. Comme on n'a pas de millions de diplômes, bazoba na biso bazoba. Menga na ko se na ko kanga mnoko na ngate ata bazo finganga na ko continuer toujours koloba. Po ba oyo bazana makoki bakoka kosala likamo oyo ezali kosala malelo Papi Gen vraiment na kosenga pardon mingi na télévision na kolakisa subuzo bate vraiment consacrer toi na makambo zoleka na mboka na oyo bandu chacun abondela siko place na ye soki yo ko continuer polémique ya ko kende ko interroger batu oyo makambo zanga tina etali yo. Mais mukolo koyoka bandeko na yo babandi kokufa na feshi na popo kabaka na kasongolunda na kayungula na tembo kikwiti kwango kenge na kanisi jour wana ekosala opasi parce que ebele bazokanisa ke oyo elekaki na Kivu bakozala épargné bandeko na biso ya Kasai bakanisaki oyo elekaki na Kivu ezalaki mpona bango te mais ekomelaki bango. Les lots toujours kokende na bandundu lobi kokoma sous na Équateur lobi kuna je ne sais pas où les a plein il y a Tuchiland basalaki pour la République démocratique du Congo. Mais finalement comment est-ce que votre baso le belango pendate parce que moi tant le bien déjà bandé na Kivu et y na dans pas longtemps tout ça na kota baluba kuna na Kasai quand on lance ça pour ba kufi à danger les lots bandundu alors na éviter tokoyebisa bato ndenge ni mpona bato balamuka na yebi te ozana sujet mosusu te kolobela yo na minute oyo ngai ezokosala nga bacharge de poule pourtant on amoni parce que plan d'action na bango eza ndenge il faut avancer vite les jours que congolais kotelema bitumba o biso tobana kobunda na bango ekoma na frontière na bango te cela veut dire c'est quoi tant biso tobandi koattaquer bango par exemple na bandundu et là-bas na Kivu côté basi ba koti mingi bazo s'installer mode d'opération na bango zande wana et puis bazo banga République Angola
baza na bonne relation na bango te. Alors soki Angola koki un jour koyede ba Congolais bitumba babandela ngo proche ya frontière Angola. Stratégie na bango ya mwana. Mais toujours loba na ba politicien congolais mutu moko azoloba zate. Ba politicien Kasai tango azoboma bato Kasai ata moko te alobaki. Ba politicien Kivu tango azoboma bato na Kivu mutu moko te alobaki. Bana jambo no boy ça le jambo kwet. Nous aurons pas. Ba politicien ya Shaba tango bitumbezo bimana Congo bazali ko salier na Hippolyte Kanambe bazo kantaza mwana na bango mwana na bango oyo azoya na ba Rwandais bazo ko bomba bandeko na bino. Alors cela veut dire bino bato bandundu. Je sais que c'est bandundu c'est les terres des révolutionnaires na kanisi on a soloba c'est très sérieux balamuka avant et ça là trop tard bakamata on a la déclaration à soldat wana rwandais où il s'est transformé éleveur beaucoup la bangombe alobi ke basombi mabele na ngombe moko. Est-ce que mabele basomba déjà jamais? Est-ce que mabele basomba oh tolanda ki mutu moko basomba mabele yo somba mabele? Est-ce que biso na poto depuis toya tout somba mabele yo so yo zéro moko asombi mabele na poto mabele basomba bata? On est toujours locataire l'état de mukolo mabele. Donc yango wana nazo senga na bandeko na biso bandundu batelemela eloko na ba congolais nyonso batelemela déjà eloko batika nanu makambo oyo ya ba kuzoba ya soki s'agit à kotelema totelema une fois pour toutes biso nyonso. Si s'agit à koloba toloba biso nyonso ba tendance ezalati pour ça la tendance par rapport au ya quoi mboka za occupé pour ça tendance pourquoi tendance ya te babé na katiote na lancé mon message pour profiter quand l'émission là on lancé mon message moi batabandundu biso batabandundu to finga trop c'est la honte parce que na temps au biso batabandundu to ça dit biso ne une très haute trahison ça pour la biso batabandundu yo makamozo le bisana baba ba mutalinga ka loba na été mais bon tout le monde en sonyo pardon tout le monde sonyo tout le monde en zalao tout le monde qui bosenzi qui passe au batabandundu. Pourquoi tu trahis mboka na biso? On va pas kota ndenge ba kotipe et puis bino boza ba parlement boza partout bolo ba rien, c'est pas normal. C'est pas normal to loba. Biso to loba. Continue. Yango na fo loba na CP na message na yo. Ngana ko s'adresser tant que congolais originaire ya Congo na ko défendre congolais tout. Bande ko na biso ya bandu. Bo meka kana côté lema. Bino bo perdre bande côté soki bo perdre bande ko na biso e kozala pasi mingi e bato bandu no boza belé na poto botia bruit na ba Facebook botia bruit na ba marche que nous les gens de bandu on ne veut pas des Rwandais chez vous et crier ça comme moko non bandu il y a pas de parce que de bazo kota ndenge ndeto otika kandi ba kota bomba bande kuna lelo bandundu lobi ezala ba Congo lobi après ba Congo ezala déjà donc bon yo ba ratenga na ba Congo ba se ba kota soko tali kitona base ya kitona ezala na ba Congo bo tuna ba soda nyonso général Mustafa za Rwandais yende ya commandant ya base il y a une partie ba Congolais ba kendanga te eza na côté ya mwanda una atiaka na bango ba Rwandais bazaka kale bele na Équateur bazala na bango déjà bazala skonde ni nana ba manifester de solo ngote Monisca oui Monisca ya lokola Monisco Monisca ndé na Centrafrique ba soda rwandais ba kota déjà na Monisca bazala na Centrafrique na ele zongo côté zongo côté kuna bangi jusqu'au bangonde ba sécuriser sikoyo troupe ezala ba éléments belé ezali ba rwandais donc cela veut dire ba entourage biso déjà biso na Kidiba ya kofingana ya ba fête ya kobunda na ba musicien ya kobunda kilikili ya biso na biso ba activiste combattant ya kofingana ya kokota na kanase ya kobomana tant que intérêt za moko République démocratique du Congo oui peuple congolais oui ba le baraté que nous regretter pour botama congolais parce que na sina botama déjà mais ceux qui zala qui pour na changer nationalité denga na changer
nandima penza ke non na su congolais te eloko bazolakisa oka awa likambo yango yango oyo mais ambri mais ntango yo ozwilikanisa malamu wana yo ozwilikanisa malamu yebaki moko ozalaka wana na seri na sika même émission tosala oyo so otali bien ozobela sur yo te nga na obela sur nga non plus mais okomonaki motu moko akota na se wana afingi mpe na lingala soki mpe aza rwande toyebi moko okomona mpe azwi nkombo moko boye ya monoko mboka na biso alati yango ona afingi mais sikoyo ofingelaka nini epuis ntango ozofinga anonymement ofingi mutu banimero oyebani benga mutu wana benga na te obeya leka na video lakisa elongi ntango ozofinga mutu obombani otie mwa foto osali boye osali eloko te ozokomprendre yango wana omoni ngai soki tokutani lelo je ne parle pas de ma vie je veux parler de la République démocratique du Congo oyo ngai nayebani mpo na yango tokokontinue koloba malgré on n'a pas la force neti nga naza na eloko moko te nazelaka toujours bacongolais basorganiser to participer de loin ou de près là je suis en train de participer na makambo ya Congo de loin si moyen de près na kozala si moyen financier oyebi na mboka na yo soki ocontribue même ata na 100 euros na qu'est-ce que boke libere mboka tu es non soki ocontribue même na koloba ndenge nga na oloba bo oza mobali surtout soki ocontribue lelo basengi ke les hommes neti basi na basi bakomi kofinga biso bamama na biso basi na biso baza kofinga biso ke na Kongo bazala mibali te tokomi biso tu bajigolo ozokomprendre biso tu tokomi bajigolo parce que congolais nyonso akomi komimona kaka ke il faut asalaki musicien atoyelaki makambo ya musicien te kaka oyebani moke obimi neti mwandolemani oyebani moke okomomona wa danger mosu aza danger eza Congo ozokomprendre frère nanga nga na kotika kolobela te ata bafingi ata babeti ata basali motema na bango elingi tant que congolais moko mibale misato baza kondima tosanganaka mpo tosauve Congo mpo na ngai c'est bon tokolobaka yango ti bato nyonso bakolanda biso donc ngana na posa nde bandeko na biso ya bacongolais batelemela sikoyo lisolo oyo parce que esalami na 3 places eza lisusu par hasard te eza mpe au hasard te donc eza planifié voilà bandeko na ngai je crois boyoki mwa message oyo eza vraiment mingi mpona biso bato bandundu oyo ezoleka actuellement na territoire na biso alors bato bandundu mwa conscience fo ezonga parce que toza na mboka mosusu te toza na mabele mosusu te napesaka exemple nalobaka bato mobutu bazwaka balare ebele mais lelo toyebi sort d'abord tokutana na bango awa alors batekaka mboka te awa ta osombi mabele osombi lopango awa yebaki oza na territoire français donc tobatela territoire na biso mboka na biso Congo tobatela so tobateli mboka na biso wana te mawa trop lokwa bagere makambo babe masombo makambo je crois tobalolobela yango kaka parce que tolobela yango kaka ti tokolobela yango ti en tout cas eolamusa na biloko mosusu ekosala mpena bien te je crois tokolobela yango totyango mwa ya kote yo baza koakize yo ozotelemela makambo ya Saint Valentin oyo balingaki basala ngo eloko na bango babino babe kaka babe nakoteli na ngai yo te nazwi na nga mpe part na yo te mais nayebi te na yo na bato wana banayi baocomprendre te merci na mutuna moto oyo aza koakize ngai nazomona réseau ya koakizele ngai te bato oyo balingi basala balingi kosala makambo na bango ya miziki bazali bato oyo balingaka Congo te omoni makambo ya Saint Valentin na kolobela o vérité eza nango fête moko du commerce qui n'a rien à voir na bavie oyo tozokomene nango lelo na papoto obetela yango lisolo molai opertribe masolo na yo ya vi na yo otala mboka na yo te mpo na lisolo moko boye ekosala kaka 20 minutes de
minuit, juste, en minuit 20, c'est pas en tête. Après. Et là, donc 23h10 à 23 minuit 10. Bolongwe na jour, beaucoup na jour, c'est valenté après aux Unis. Mais par contre, au BBC Lisolo, il y a battu Bello perturbé au lieu total à Lisolo et à la République démocratique du Congo. Le plus important. Le plus important. Dans le moment où tout ça, moi, na Congo, peut-être que ça fait à ranger Batu. Bovan du placement de musique, c'est comme si rien n'était. Mais ceux qui vont quoi qui sont qui n'aillent bien à Zoyo, comme sous Balobi, pour un conflit, il y a des choses pour organiser. Oui, moi aussi. Na évité que moi c'est en gros. Oui, moi aussi. Moi c'est en gros, aïe banakate, comme on a nani, mon tongo on a eu là moi aussi. Tous à la cas. Na gumo côté aba momi déjà hein ngai naza jara ba momi na lingaka lokola ba nolda di masamba et puis moi si on na ko welela naye asa grande sœur nanga peut-être ndé na yebi ke za moi si na ye sœur nanga na mukolo na musika na kuna ko kutu ko banda di solo na ete ya bolingo ndé moi c'est muto na bazolo. Mais nazoyeba mwasi nini oyo nga na ye toko sangela te. Et puis so otali bien bato bazomema yango bamasolo ezalaka bato moko boye bazanga ntina omona bato moko boye bazalaka soit eza bacombattant non bazalaka bango bacombattant te déjà moko oyo azokoloba makambo wana ke naweli mwasi na ndeko wana aza moto ya lokuta mpo déjà avandaka na Liège akimi Liège mpo azalaki moyibi bakangaka ye na ndeko moko boye bakenda koyiba yango bomonaka ye susu te na komba oyo azoloba makambo basi na kolakisa yo nakoyebisa yo na moto oyo bakangaki ye parce que omoni bagarso wana bazoya kobebisa komba bayaki nde koluka succès sikoyo bakanisaki soki baye na komba bakomi na succès yango sikoyo fo koluka lar sikoyo koluka lar ezaka nzela oyo ya koperturbe komba ozokomprendre neti garso wana yo mutu oyelaki makambo ya komba bakomi lisusu mutu moyibi ezamaka tro yango wana omoni mutu lokola ngai nakoki kokipe makambo wana mingi te etali ngai te voilà makambo wana etali nango babe mingi te mais rappel ezaka kino toyeba vraiment que tout ça a un problème sérieux. Tu as un problème sérieux. Au moins, tu peux exemple, maman wana la sani fufu wana, maman wana. Tout ça peut Congo logo la sani wana fufu. Et logo na yo. Eh. Mutumo out. Non bien, yo belo ki na Cameroun, to na Niger, yo komi na kana Niger pour à le côté pour bi que ngana zui yao. Eh. Mais tout maba yanki donc comme appelle na ser on a tir commentaire à fingi et ça passe ça fait mal comme on a makambo oyo ça dire nde babel lobiawa conflit kaka biso ko soit na kaka biso yangono Facebook to bi ata nengo ça na Facebook te YouTube ba to bi ça biso to neto ça la boy on t'a foutu biso ça tout ça pour les Congo pour l'amour de notre pays. Pour l'amour du pays. Yango wana omoni ndeko na nga sa tematir ngana kokota polémique na bandeko wana te ngai na lobaki kaka total lolenge ndenge Congo ezokende et puis bato tout bazorganiser babiloko wana soko olandi bien baza na ba double tendance moko au genre moko alingi aza moto ya elwana ya politique kanambe vous comprenez baza ba tendance moko neti ba bisexuel vous comprenez bato wana neti garso azoloba kinga na welelaki mwasi akimi Liège po bakangaki moyibi na akota boloko na garso moko tedi bato tu bayebi Liège mobima yo wana kobima kombata oyaka na bamikro banini ozoloba komba eza na bamédiocre bakozala te donc baantivalere bakozala te na komba po oyebani po biso nde topesi bango chance ya bamikro na bango bakotunaka biso
mais nzoka bazaka na bango bamiyibi garçon wana ozoloba ke ngai na weli na di londole na regrette lelo akomi homosexuel bisexuel lelo akomi kolala na mibali alongwe moyibi abeti mwa prison na ye soki ya 1 an ya moyibi yango bobana omona yesu na baimage te azomi mbala mo bandina kombo nanga mpo azomisa mwa gaz simba te nga na polémique na bango te motu wana azoorganize soirée nazala gu moko te ya bamomi déjà 1 yaza likolo na ngai na niveau ya bamomi likolo et puis nga na gigolo te nga na fana de pas mwasi te déjà 1 babokolaka ngai te 2 ngai na homosexuel te bisexuel te il y a un groupe na bango pamba wana o baza organiser na yebi makambo mosusu na koloba te so na lopi no yo kaka vie na nga soni ale chamala na Birmingham po pire masa na bango ya tabuka shuru yango na la air mo réserve so na tumbi c'est la bien te vous comprenez même masa na bango César ngai c'est porta bango qui collabo bino boza collabo bale lingoma moko koma moninga kite bino botika lika mira njoko zalaki awa azoko utiliser kaka bango bapesa bango ba 500 euros bapanza komba conflit oyo kaka bato bakanisaka ki oza conflit moko momi lokuta ezalaka kuba po alingaka panza komba alie côté ambassade akomi kotinda bandeko na ye mususu ya oyo ya komba oyo ya ba combattant oyo mususu to suspectaka ke badamaka na ambassade ya ba groupe na biso ya komba po bapanza komba ntango nga na timbeli yango na ye na visé devant pasteur Francis Lolo na biso yo tika makambo na yo abimiselango bapaki oyo nakobeta yo boye na boye okobetama miso ya bato ezokosa yo te loba boya 10 20 mais soki yo moko nakopapa yo opeti yo omoni avie na ndimi peti nakokama ese avie nanga mutu wana kaka mutu wana baorganize basoire moment oyo tokotanga so bato te talaka babe na sombo na misakomba mutu moko bon voilà je crois message a passé mais tetoelelaka nde mwasi te mpo ngai nakolinga jare ya basi na etinga tala ok toelelaka mwasi te c'est bon Babin je crois kolala kolamuka awa eza na organisation moko boza déjà kosorganize ya marche nayebi te bato balanda biso marche wana ekobanda wapi ekosuka wapi puis marche yango eza mokolo nini mpona précision. Merci ndeko nanga vraiment eloko mpenza oyambeli nga lelo na émission na ezala marche toorganize marche oyo a partenariat na makambo ezoleka na Kisasa bato ebele bayebi ke le 16 février 92 basango batelemaka lokola lelo bazokoboma su bandeko na biso yango biso tozwaki likanisi na baassociation mosusu eza na moko te eza baassociation ebele le même jour toza na le 16 il y a 2 marches il y a une marche ekosalama na Saint Bernard ozala Beni na Abbé Noël Poiti tokozala wana de 14h 15h départ tobandi kokinde babenir marche tobandi kokende étude publique. Il y a une autre marche eksalami na Trocadéro pour ba congolais baza ebele omoni balobaka toujours bankoi ou ba léopard ou bien ba ntambwe ba lion soki bakabwani bomoni ba lion mosusu bakomi kolia matiti ba oyo batikala ba carnivore bakolinga osangana na bawana te bakomi na bango ba lion ndenge moko na ba meme ndenge moko na banyama mosusu bamboloko bakesala lingomba na bango mais ba carnivore lion carnivore batikali koto siko bato bakendaki kolia pondu bakendaki kolia matiti balingi kosentir biso lisusu te se sentir bakomi proche banyama mosusu basali amitié balingi kosentir te biso bato bimi bato mabe comme biso bimi na biso banyama mabe oyo bango babomaka bato parce que sango baopasa biso yango wana ke na cc na ba Facebook bango baza bavoyou bango kulandaka te bawana batanga classe te eloko na bango eza na ntina bani nzoka biso nde tozosala mosala ya Congo tozoboya nde kokopere kosala politique na makambo oyo ya occupation
bandeko wana pe babongisami mabongisi na bango côté mosusu bakongolais bakoki kokende partout na même le 16 deux marches ezali. Moi je veux me retrouver à Château Rouge avec les autres bamosusu pe bako se retrouver côté mosusu le 17 pour la même cause. Il y a une marche au Salamaki le 16 février 92 tobongwisami na bandeko mosusu oyo bakosala vendredi bazwi makoki ya koya kotambola te to préparer bango marche lisusu le 17 février 2018 de Château Rouge République. Arrivé Yabatu 13h30 à 14h 15h pile pour démarrer départ Mbalamoko République. Et nayango wana nyonso démarche wana soki salami tous les deux côtés et to sangani biso nyonso dimanche na 15h toza na messe ya bawe pour na ko reconnaître mémoire ya bandeko na biso o bazali kokufa pour na honneur na biso pour biso ndiri to aller non to sele le côté mon frère et ça ka juste toza ko agiter toza ko loba pour na ko bimisa batu di banda batelemela likambo ya mboka na bango mais batu baza kosala mosala ezali bandeko na biso oyo batikali na Kinshasa oyo bazali kokufa po biso ntango tokozonga na Kinshasa tozalaki toa na kati tozongeli mboka na biso yango wana omoni ngai etushaka nga vraiment au fond. Donc elingi koloba ke ngai je ne travaille pas pour gagner qui que ce soit pour l'intérêt ya mboka na nga. Je travaille que un jour na récupérer kaka mabele nazonga tango na kokende na Kinshasa na se sentir que je suis chez moi. Donc on a nazosala ezali par solidarité na bandeko na ngai batikali na République démocratique du Congo. Yango nazo ko inviter bandeko na biso nyonso ba Congolais oyo bazali na Paris na Belgique oyo bazala proche na biso baya tutambola par solidarité na bandeko na biso ya catholique ya ba Congolais ya ba musulmans ya ba protestants oyo bakotambola le 25 février 2018 na même bit église catholique na bandeko nyonso ya République démocratique du Congo bakozala na prière il y a 3 jours le 21 le 22 et le 23 clôture il y a messe et kozala le 23 après messe ya munene kosalema le 25 février toujours messe ya munene ekosalema na etandi nyonso ya République démocratique du Congo. Après messe wana batu nyonso ya Katakokombe ya Kasongo ya Kasongolunda ya Sefu ya Popokabaka ya Bolomba ya Bujala ya Makanza ya Ilebo partout ya Kamina ya Kalemi ya Kolwezi partout bakosangana ya Kamituga partout oyo Congolais azali bakosala prière le 25 après prière marche munene oyo bakosenga départ ya Hippolyte Kanambe. Je crois prière wana ekokende en 20 eza prière ya libération nde programme oyo biso ba oyo tozali komilengela na bandeko nyonso catholique na ba musulman na ba protestant tozali biso tout sima ya episcope na biso cardinal Mosengo oyo azali kokamba lingomba oyo tozali kobenga ke Kabila dégage pour la dernière fois. Na lingi ko lobela batu mingi ke ezali groupe politique ti ezali peuple nde ezali kotomboka peuple cardinal Mosengo azali congolais d'abord religion nae etali biso te ezali kaka nzela donc route de passage. Mais au fond de lui, c'est un Congolais. Donc, Congolais, oyo alingi kopesa e soutien, apesa e soutien, na motema moko. Bobangi ezalate. Ezali jare abatu moko teke no, il va récupérer le pouvoir, à kovanda lango, à osala abatu mabe, il n'a pas ce temps-là. Ezali juste oyo batu nyonso bazuwa kasuki mboka ezoko kende malamu te. Je comprends. Mboka zo otambola malamu te. Yango omoni tomekaki kovanda na ba politicien bafoki eloko te. Toza na ba politicien te ba politicien na biso nyonso bazali ba miyibi.
yango bomoni basango bazwi flambeau wana mpo balibere peuple congolais na boumbu oyo bango bazali kosala ezali mpona intérêt ya peuple congolais. C'est pour cela je demande aux Congolais oyo bazali awa na Paris babomaka mutu te babetaka mutu te na bamarche na biso bazali bato oyo baye kosala protestation ya lokola vote moko boye en masse baboyi likambo moko boye. Même awa na France esalamaka tomonaka basyndicaliste soki baboyi likambo baboyi loi babimaka libanda. Mais peuple congolais aza kobanga Hippolyte Kanambe mutu aza na 8000 km po abima kaka na Paris awa na boulevard Barbès totonda peza ebele ozomona peza peuple donc congolais azoboya mon cher omoni nde tofandi bo bandundu nde elesaka Congo e Kinshasa soki kaka tosali gafe wana desordre ebimi na baza na bandundu meyebaki nzala libela na kine bon sikoyo bato bazokufa na nzala bato bazokufa susu na masasi na bandundu c'est grave. Ok, voilà. Ignace Lobami, je crois, Toyoki, Ignace Lobami, il n'y a pas de bénéfice sans sacrifice. Au cause de bénéfice, ce que c'est sacrifier dans quelque chose. Dans le bébé, moi, je commentaire, je crois que c'est un lobby. Et ils ont souci en boca. Ils ont souci en boca. Parce que tu as un boca, on les a mis balette. Si tu as mis balette, bon, tout à l'heure, tu as eu. Pourquoi tu as eu tu as un boca na biso. Biso, un vrai Congolais. Ce que un vrai Congolais, vraiment. On a qui affiche, tu as vu ce nez tout qui ouais, la main dans la main. La main dans la main. Donc, ce que un vrai Congolais, il y a solo. Na bolingo vraiment il y a mboka na yo. N'hésitez pas. Mon an na marche oyo et vous allez malamu mingi. Moi na pesa kwa mbote zate parce que l'émission est sali moi Jean. Donc d'ici là, portez-vous bien. Il y a tout à l'heure. Oyo za lo ya sika. O tu ko livrer na. Donc eza ba flyer ya lo ya ya lelo pona ba marche au monde to komi. Un seul peuple, un seul Dieu, un seul destin. Bana mboka Congo, au monde ta ekoki, tout ça école moko, tout ça dans Nzambe pe moko, tout ça deux personnes te. Bah mais pardon, tu comme la souka. Et logo on a ça logo noso. Tout, regarde. Ngai. Na sanya. Ngai. Uzimbo. Mbongo na sala kasi na sali pa. On dit que bon ochena na mana. Non c'est na mtelo te pona mboka. Yango yo, au monde yango. Donc, Bolingo awa moto a contribué car deux personnes. Donc, Baviana Morgan, na Masananga Iluso Bolemba. Ya Morgan la question bote. Batie ma part na bango petit kende ko sala. Donc yango to sali. Tozala vraiment na bolingo ya mboka boye omoni biloko oyo mbongo ebimi namoni yango na carton oyo baflare oyo na carton namoni yango nde bazolivre namoni yango ngamo namoni yango je crois bomona donc eza ebele donc namoni nde balivre yango en tout cas tozala bolingo mboka boye donc en plus na tie camion mobimba pour na ba marche. Non merci. Na buki poids lourd mobimba na kati carrosserie parce que tozana mongo kolwa ba camion te tozana loroté so nzamba sa singa na kosomba des groupes électrogènes après na banda kosomba ampli moko soki mbala sima au lieu de tolo akabambongo to pesa biso na cadre de la vie de question vraiment merci on a notre ça pour la mboka vraiment merci donc yango camion wana nde to kotia yango na ba instrument samedi so nzambe ya lingi parce que ezana na contrôle technique. Alors rendez-vous to kutana wapi pour dans tokata rendez-vous tozali le 17 Château Rouge République à partir de R1 to banda marche na biso na 14h. Voilà. Départ vous en tout cas tout le monde avant na 14h on a tout le vie to zala wana tout le monde bilongo ya avant parce que tu filmé ba tout filmé ba vrai congolais tout le monde
bato bana souci ya mboka eza te ke o ngakenda Kinshasa te biso tokenda Kinshasa te est ce que mama ofinga te eza makambo kodéclarer mabele na biso mama ofinga te. Sito ya papigere toro beravi eza sita soro penza toro beravi sito ya pa exotique biso na biso chez Vieux Sims nyonso ezali soki boye na bana na bapapa na bamama na bakoko donc awa tosepelaka solution nyonso awa ezali nyonso ezali tokasa mnoko ezali nyonso eza pa Vieux Sims toko gaz na gaz alive on veut dire non dans la ville à Lyon chez biso na biso avec papi gain tout le bébé donc papi gain au Paris pour ça parce qu'on a la ville à Lyon on doit la exotique à ville à Lyon il y a bébé dans gaz na la quoi ici comme donc c'est que on va bien le gaz à présence à d'abord on a des demandes donc kilo au mona papi gain dans le kilo gaz na gaz à l'ail kada terrain quoi na exotique ya vie na biso o vie na biso ça na mboka na mboka soko usimba soko leki awa te soko mona leki c'est moi qui ça fait lumière de Lyon Antoine na biso na kati ya Lyon donc soko leki awa te donc ça veut dire oyaki na Lyon te ben again Blaise Fashion mo ebidenge ya la biso na biso yango nde makambo ayaka tout le temps tolaka po eloko oyo toyebi yango ndenge ekendaka moko mobimba ya Lyon bayebi biso oyo na biso mpe bakoya mbo kitoko makambo tu kitoko biloko toala ngo besoin biloko na biso oyo yaki nauta ekini biloko yango kaka yango nazoli yango. Com tanto prazer, tanto orgulho, mais uma vez Gianni Dendel, representante de Lyon. Estamos aqui a compartilhar aqui o facto, o efeito factiático dos factos em si, num espaço tão delicioso, Biso na Biso, que pode estar a comparecer. Biso na Biso, ngai awa, oyoki ndenge bandeko nyonso balobi, Biso na Biso, awa polémique ezalaka te, awa toyambaka bato ndenge ya bien, donc biloko nyonso ya mboka ezali awa ngambo nautaki na marchandise donc awa biloko ezangaka te année prochaine 10 ans na biso en tout cas nzambe aza malamu mais secret na biso ezali koyeba mosala kozala sérieux na mosala korespecte bandeko koyeba kosola bien wana ezali secret ya biso na biso ngai wana mingi oloba te nazali kozela bino oya mosatomema mosala liboso nzambe asunga bino.